Bah, tous les Njilois, c'est Jomo la sape. bapesi banjelo nyonso mbote bisika nyonso njelo azali talaka poto eza ya biso kua donc bana poto tous les njilo bana mikili bamasa ebele alors talaka mabele likambo ya mabele sangoma donc changement ezalaka te likambo ya mabele sangema eh, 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 eh. Ala toyebisaka bino masolo eza kobeba babaka lelo banda leluki makambo mpe aveti banzanza bana banda boluki makambo na bino o oh, bino bolobaka kema bapretre mais lelo yaya très fâché ya koblake te alobi na ye baréalité lelo ke banda batindi ba rideau bana banda bata rideau abango ke ngai te eza moto alobi yango ngai na mosala ataka ko presque koloba babaki awa koso mutu salukiani donc mosala mbanga tikelaka biso mbote na yo papa na ngai azalaki bababasu ekuti chapeau na yo baxacle balobaki mama forme etikelaka bana nzile mama koloba etikelaka biso na mama koboya etikelaka bango babike lelo eza kobeya mpo bana bana nzoto ya bandal baboya nzile ke nzile eza eloko te mais kuna c'est paris mais or aéroport ezalaka na nzile na biso makambo eza ndenge nini mais lelo awa président aza awa obeta masolo ya bandal masolo ya réalité so eza na baepoke wana mpo bakoma lelo bagrand prêtre ezalaka ndenge nini à vous biso tovandisa bango olati forme biso moto banda nzela moto ya liboso akenda poto azalaka mwana njili akenda poto na visa ya linzanza tomate comprendre osali visa omati avion sabena oke mikili bango bayebaka poto te biso moto olakisa bango masolo wana biso moto olakisa bango bacollection ndenge makambo ezalaka lelo ekoma moto nyonso mpo lelo ekoma commune nyonso tokutana na mikili tokoma kosala forme mais so bosala forme boloba makambo ya bilamba bolongolaka mpe njili po oyo bokutana yango bafaux njilois puisque ya de njilois et de njilois hmm. mais oyo vraimen akufaka na forme azali fo koyeba yango ke tolatisa bino barideau hmm. tolatisa bino bamatela tolatisa bino babiloko ya ndenge na ndenge tokosa bino il y a 5 ans passé boye comprendre que non eyalaka biloko ya lokuta mais lelo soki bokomoloba na biso mpe banda elekomi paris eza ndenge na bino pas de souci mais fo oyebaka ke na bokutana te il y a des, il y a des pièces on était des sapeurs mm. banjilois bakoma ba frappeurs yango naloba kaka eh, mama na nga masolo kobeba lukala loyuma toujours tobala biso awa lukala loyuma tolingaka lokola saki soko eye kozwa yayo lukala loyuma toujours awa masolo malema malema na moto yandukaka mabe masolo ya bandal boluki makambo forme lelo ya na njili mabe bana njili très fâché adida simba lelo très fâché na poto donc banikasi bayaka baferu lubaki leboka baye banso bakata ya lala baye banso oyo ya njili oyo obetaka forme boyebaka no bandal babiki ba batoro bana bandal babiki njili ba batoro bango nde baprêtre mpo ya paris mais nayebi te soki donc eza pena réalité parce que président alobi awa ke non à l'époque là à l'époque ke bandal batia ba rideau batanga rideau apemi no rideau forme ata rideau forme mais lelo awa okomi bandal ekomi paris mais président abi ke non eza bango mpo abeti bampusu abi te oyo eza kanda soki aye abi oyo na demi parcelle likola likola limapata oyo avo oyo eza vo omoni na explike bino biloko moko boto oyebaka te ebele balakisaka bino baforme na batv ntina mikili balakisa bino bilamba bomonaka bango botanga bango na bakombo bamisusu baza soki banani bakoma so bamofinuku ya paris banini donc balataka balataka bokumisaka boyebaka makambo nde ezalaka te mais fo oyeba yango moto alataka forme solo alobela elamba te oyo bino boyebi comme saper wana bato mosusu basaper bazali na bomona te na bomona te babiloko ya solo solo na bomona te oyo babimaka wana oyo bino boyebi boyeba kaka mais bavrai saper bazali bamonanaka te mais bango na bango biso mona biso toyebani ngai te po bandal c'est paris bokoma kopesa biso mutu pasi po bino moni bana bandal baza bamasta na biso baza eza mboka na kati ya congo bandal ekozala paris te po bana bandal bana lemba bana ya, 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 ya mbinza ntango tozokola biso moto tolakisaka bino nzela ya bilamba totekela bino badra totekela bino barideau totekela bino biloko ya marke na marke tofungola bino misu lelo bokoma koloba paris c'est bien mais paris ezalaka na aéroport roissy charles de gaulle mais na bandal paris eza te botika kokosanaka bomoni mwana njili so bosala masolo na bino bolongolaka bango na etape wana banjilois baza banjilois bakotikaka njilois so bokutana na bafaux njilois wana etali bino bavrai njilois na bomona bango te ocomprendre na bomona bavrai njilois te nanu botanga te batangisi yo forme ocomprendre make wi masolo ezali mpo na explike bino boza icone na njili vetima nzanza. Voilà, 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 mbeti banda na beti ba collection. Hein? Na bité soki jipal tsumbu. Hein? Ah comme siko ta démonstration. Oza blouson nini? Oza Dodge Gabbana ya ya veau. Kwira kwira mwana. Ya mwana ndeni. Veau eza musuni etekama cher. Ngomba akola te basala ye. Okolata wana moi. Omona épaisseur. Mokolo oyela nga blouson oyo mutu mutu akolakisa alati blouson oyo même na TV yela ngai 7000 euros. Bongo soko lunette olati? Chanel Paris Paris Chanel. Zwa numéro pesa bato bayebisa 8700 euros. Attends, je vous dis merci à tous qui ont suivi. Numéro oyo ya Espace Congo Télévision 1. Au revoir.